Seigneur, parle-nous au travers de ton serviteur. Que je diminue et que toi, Seigneur, tu sois au centre de tout ce dimanche. Les dimanches que tu nous as encore donnés, dimanche 22 février. Nous avons dédié les mois de février, les mois de la famille. Que chacune de nos familles soit bénie en toutes choses. Et que cette prédication apporte une bénédiction familiale. Au nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Nous sommes dans le livre de Genèse. Genèse chapitre 20 à partir du premier verset. Tokoye côté le malikolo ezali première lecture il y a journée. Genèse chapitre 20 à partir du premier verset tanga jusqu'au 8e verset, ça la moins rapide. Genèse chapitre 20e à partir du premier verset, nous lisons notre Jésus. Matisa Mungongo frère. Wiki Mungongo na yo na caméra izobi mate. Na YouTube izobi mate. Genèse chapitre 20 à partir du premier verset jusqu'au 8e verset. Nous lisons au nom de Jésus. Abraham partit de là pour la contrée du Midi. Il s'établit entre Kédé et Sur et fit un jour à Guérar. Le verset 10e. Abraham disait de Sarah, sa femme, c'est ma sœur. Abimelech, roi de Guérar, fit enlever Sarah. Le verset 3e. Alors Dieu apparut en songe à Abimelech pendant la nuit et lui dit, voici, tu vas mourir à cause de la femme que tu as enlevée, car elle a un mari. Le verset 4e. Abimelech, qui ne s'était point approché d'elle, répondit, Seigneur, ferais-tu périr même une nation juste? Le verset 5. Ne m'as-tu pas dit, c'est ma sœur? Et elle-même n'a-t-elle pas dit, c'est mon frère? J'ai agi avec un cœur pire et avec des mains innocentes. Le verset 6e. Dieu lui dit en songe, je sais que tu as agi avec un cœur pire, aussitôt j'ai empêché de pécher contre moi. C'est pourquoi je n'ai pas permis que tu la touchasses. Le verset 7e. Maintenant, rends la femme de cet homme, car il est prophète, il priera pour toi et tu vivras. Mais si tu ne la rends pas, sache que tu mourras, toi et tout ce qui t'appartient. Merci. Tovandi, Batangil Biso, Genèse chapitre 26e, à partir du premier verset. Il y eut une famine dans le pays, outre la première famine qui eut lieu du temps d'Abraham. Et Isaac alla vers Abimelech, roi des Philistins, à Guérar. Le verset 10e. L'Éternel lui apparut et dit, ne descends pas en Égypte, demeure dans le pays que je te dirai. Le verset 3e. Séjourne dans ce pays-ci, je serai avec toi et je te bénirai, car je donnerai toutes ces contrées à toi et à ta postérité. Et je tiendrai le serment que je fais à Abraham, ton père. Le verset 4e. Je multiplierai ta postérité comme les étoiles du ciel. Je donnerai à ta postérité toutes ces contrées et toutes les nations de la terre seront bénies à ta postérité. Le verset 5e. Parce qu'Abraham a obéi à ma voix et qu'il a observé mes ordres, mes commandements, mes statuts et mes lois. Le verset 6e. Et Isaac resta à Guérar. Le verset 7. Lorsque les gens du lieu faisaient des questions sur sa femme, il le disait, c'est ma sœur, car il craignait en disant sa femme que les gens du lieu ne le tuaient ça parce que Rebecca était belle de figure. Le verset 8e. Comme son séjour se prolongea, il arriva qu'Abimelech, roi des Philistins, regarda par la fenêtre, vit Isaac qui plaisantait avec Rebecca sa femme.
Le verset 9, Abimelech fit appeler Isaac et dit, certainement c'est ta sœur, ou c'est ta femme. Comme tu as pu dire, c'est ma sœur. Isaac lui répondit, je parlais ainsi des pères de mourir à cause d'elle. Le verset 10e, et Abimelech dit, qu'est-ce que tu nous as fait? Sans te fallit que quelqu'un du peuple n'ait couché avec ta femme, et tu auras rendu coupable. Le verset 11e, alors Abimelech fit cette ordonnance pour tout le peuple, celui qui touchera à cet homme ou à sa femme sera mis à mort. Merci. Genèse chapitre 16, à partir du premier verset jusqu'au 3e. Chapitre 30, à partir du premier verset jusqu'au 4e. Bozo koma une fois pour toutes, parce que tu la lecture. Bandeko bazo koma, Genèse chapitre 16, à partir du premier verset jusqu'au 3e. Genèse chapitre 30, à partir du premier verset jusqu'au 4e. Bandeko bauti kokota sikoyo, to si to tangi Genèse chapitre 20, à partir du premier verset jusqu'au 8e. Genèse chapitre 26e, premier verset jusqu'au 11e. Chapitre 30, premier verset. Chapitre 16. 16. Premier verset jusqu'au 3e. Chapitre 16, premier verset jusqu'au 3e verset. Sarai, femme d'Abraham, ne lui avait point donné d'enfant. Elle avait une servante égyptienne nommée Agar. Le verset 10e. Et Sarai dit à Abraham, voici l'Éternel m'a rendu stérile. Viens, je te prie, vers ma servante. Peut-être aurais-je par elle 2 enfants. Abraham écouta la voix de Sarah. Le verset 3e, le dernier. Alors Sarai, femme d'Abraham, prit Agar l'Égyptienne, sa servante, et la donna pour femme à Abraham, son mari, après qu'Abraham y habitait 10 années dans le pays de Canaan. Chapitre 30, premier verset au 4e. Chapitre 30, premier verset au 4e verset. Lorsque Rachel vit qu'elle ne donnait point d'enfant à Jacob, elle porta envie à sa sœur et elle dit à Jacob, donne-moi des enfants ou je meurs. Verset 10e, la colère de Job s'enflamma La colère de Jacob s'enflamma contre Rachel et il dit, suis-je à la place de Dieu qui t'empêche d'être féconde? Le verset 3e, elle dit, voici ma servante Bila, va vers elle, qu'elle enfante sur mes genoux et que par elle j'aie aussi des fils. Très bien. Le verset 4e, et elle lui donna pour femme Bila, sa servante, et Jacob alla vers elle. Amen. Amen. Que Dieu bénisse la lecture de la parole. Est-ce que tu as bêté la Yeswana maboko bien? Maboko anezo convaincre ngata mukete. Est-ce que tu koki ko bêté la Yesu maboko ya bien? Bon dimanche à tous. Talande kwa na gauche na yo, na droite na yo. Pesa yembote na kombo na Yesu. Et bon appétit. Bon appétit. Lelo tozali commettre point virgule dans l'enseignement nabiso sur la délivrance des liens de famille. Pourquoi? Parce que la semaine qui débute et que la semaine moko ya bénédiction à Makas, il y a visitation divine. Tozala wa mardi biso nyonso na culte ya intercession générale et bongo jeudi, vendredi, samedi, dimanche tozala wa de 16h à 20h na une grande activité évangélique dénommée visitation divine avec les prophètes Élie wa Zambi Makanda Komakanda oyo kouta na Kisasa. Pesanga matoi pendant quelques minutes to tiampe virgule ce que zamba pesi biso lisusu temps na mikolo koya
tokokoba na enseignement oyo eza mulai makasi. Tolobi teme na biso ezali bokangolami na singa ya mabota to ya libota. Délivrance des liens de famille. Totalisa ki biso en long et large. To explica qui qu'est-ce qu'est la famille, qu'est-ce qu'est la délivrance et qu'est-ce qu'est les liens. Na lingala facile lien zakaka singa. Alors aujourd'hui, tokolobela un point très capital na kati ya thème na biso. Point toko partager ezali délivrance des liens de conformité. Délivrance des liens de conformité. Et conformité wana, conformité ezali négative. Parce qu'il y a aussi des conformités au ezali positive. Tokoki pe ko adopter yango, tokoki kondima yango, ko sepela na yango. Mais tozolobe la conformité négative. Délivrance des liens de conformité négative. Bapesi biso ba verset totangi eza histoire, je peux dire d'une seule famille, mais répartie en 3 générations. Histoire d'une seule famille répartie en 3 générations. Soit 3 grandes familles. La première génération, c'est celle d'Abraham, qui devient Abraham par la suite. La deuxième génération, c'est celle d'Isaac. Et la troisième et dernière génération, c'est celle de Jacob, qui devient Israël. La première famille, ce qui est zongi na Genèse chapitre 12, Abraham, abotami na tata moko, et Nzamba zoye koyebisa ye, pona ngana pambola yo, pona singa ya famille na bino elanda yo te, ça sera mieux au quitter la maison ya tata na bino, la maison de ton père. Abraham a quitté. Mais loko eye ko retardé yezani, Zamba recommanda ki a quitté ye moko kaka na mwasi na ye. Mais ye na mawa aye ko quitté na mwana nkasi na ye na kombo ya Lot. Mwana ya grand frère na ye. Côté bakei dispute et salimi entre ba serviteur na ye na ba serviteur ya Lot. Et sengela kibaka bwana ndeba yeki ko kabwana. Mais likambo na zolo belawa ezali kambu ya maternité, soit ya kobota ya patriarche Abraham. Abraham na mwasi na ye ba umeli bazobota te. Abraham likanisa okende kozwa mwasi mususu ezalaki te. Ndenge ezalaka lokola mwasi nanga zobota te, tosai na ye 10 ans, 15 ans, 20 ans, nga na moni nakende nano libanda na meka nano. Abraham n'a pas fait ça. Il est resté fidèle à Elohim, le Dieu créateur. Il est quoi arrivé qu'un jour Sarai, parce qu'à l'époque avant aya kozwa kombo ya Sarah azalaki Sarai. Et Sarah eza kombo ya alliance pour na koya kobota Isaac. Bible lobi un jour Abraham na epte soki akendaki wapi azozonga vandi kaka na ndako amoni Sarai azoya. Na mama Sarai azoya, lobi chérie nazana posa to solo la muke. Abraham lobi non, pas de problème. Nazo okayo, je suis dispo. Sarah lobi na ye, ozo remarqué que to umeli tozo botate. Abraham lobi mais ezo salo passe pour nini, muto apesa kabane zanzam. Tozo akabana toujours.
Sarai mwasi na ya lobi oui na yebi ke tukozwaka bana mais nazo remarqué neti ekoya kosimba te malamu ozwa mwana na ngai ya musala ma servante Dino d'Agar l'égyptienne et bongo bobota na ye. Abraham andimi ayoki mwasi na ye alobi pas de problème chérie lokole outie pa na yo nandimi. C'est comme cela Abraham azoya ko se retrouver aboti na servante ya mwasi na ye. Et baboti mwana bapesi kombo ya Ismaël. Bambule leki ebele Nzambe pe aye kosala grâce a visiter Abraham na nzela ya ba messager bapesi message kolobete Sarai mwasi na yo akozwa zemi pe akobota mwana mobali. Et Abraham andimi quand bien même Sarai azalaki na moi résistance et par après mayenzamba lobaki na nzela ba messager et kokisamaki et autant opportun Sarai azwi zemi aboti mwana apesi kombo ya Isaac wana kotangango na Genèse 21 à partir du premier verset. Alors Bible lobi Isaac azokola tango pe Isaac akoli Isaac ndazo sala deuxième génération na tournaye abali pe mwasi na kombo ya Rebecca bango mibale bayi kobota pe bana Esauna Jacob. Et je parle de Jacob par rapport à la promesse. Bible lobi côté Jacob accueilli pour na bande kutozaki na bango na semaine to partager qui sur l'histoire de Jacob et son beau-père Laban, comment kuna kende ko sala musala plusieurs années pour na kozwa mwasi mais à la place azwa mwasi ba yiko pesa ye basi ba triquer pa papa Bokilo. Papa Bokilo ayebi très bien que selon notre coutume kolanisa ya biso singa ya libot ya esengeli ya bala liboso lek ayasima ata lek azumo bal jamais lek akoko bala avant. Et tango Jacob aye alingi Rachel papa Bokilo andimi asali musala na ya pesi dot à la place ba pesa ye mwasi na ye bazo ko pesa mwasi azalaki ya yete o yandimaki ko sala musala te to lobelaki yango na semaine tout talaki comment Jacob azalaki na regret mais andimi kaka coutume ya ba mwasi na ye ndaye ko se retrouver polygame. Alors Bible lobi Jacob pe na tourna ye. Là je parle maintenant de la troisième génération par rapport à verset batangeli biso na Genèse chapitre 30. Ndeko Jacob comme moi so yandima ki penza asalela ki musala kambie me ba yeko pesa eleya mais moi so ya asalela ki musala izalaki Rachel na moma ba pesa Rachel ba umeli pe bazo bota te. Donc likambo esalamaki na première génération et pas ya Abraham na Sarah yango nde ezoko se répéter. D'ailleurs ceux qui même totangi na deuxième génération à Isaac okomona ke Isaac pe na tour na ye kobota na ye zalaki passe. Mais pourquoi na pesi verset ya Abraham na pesi pe verset ya Jacob? Et ça par rapport il y a cette conformité négative dans le sens que bangonyo sumi bale bazako se retrouver baboti na ba servante ya basi na bango. Alors Bible lobi Rachel etango amoni gazo bota te na tour na ye avant d'ispe Jacob. Azeb sa Jacob chérie vraiment ozala pe mutu aliboso sala likambo yango te koko na bino asalaka yango
yoza conscient que koko na bino Abraham na moment zaki na problème na koko na yo Sarai babanda ko bota te a proposa ye mwana musala na ye Agar. Oyebi ke koko na bino aboya kite andimaki na ye leloza na papa kulutro Ismaël yango ngape na monito salaka likambo yango lokola nga nazo kobota te soit mwana nanga musala na kombo bila bobota na ye Jacob a cédé, Jacob a ndimi, mais pas de problème. C'est comme cela, Jacob se retrouve avec la servante de sa femme, Rachel, avec Bila, Bila Zuzé, Bila Boti. Et Bana wana baza considéré Bana ya Rachel. Je parle des liens de conformité négative. Pourquoi seulement makambo ezo salema na liboto? Et cause à la paix makambo ezo salema na libota na yo. Uzomona ke Abraham avant moi sinaye légitime abota baboti nanu na servante et muto a proposé ye moi sinaye Sarah. Jacob na tourna ye na moi sinaye zaki légitime parce que yende andimaki ko sale la musala pendant ce temps. Quand bien me batrika ke me na motema na ye na mutu na ye conscience na ye tango abanda ko sala wana abanda ki ko sala pona Rachel abanda ko sala pona Leah te. Mais abali ye azobota te esengela ki mwasi na ye aya pe ko proposer ye ma ye koko na ye ya mwasi a proposer ki koko na ya mobali nde ye pa tomber na loi wana ya conformité. Jacob azondima Jacob azobota na mwana musala ya mwasi na ye. Il y a de certaines familles aujourd'hui, bah réalité zébélé. Au côté la première génération, deuxième génération, troisième, quatrième, au monde que histoire ouane a toujours qu'on s'est répété. Histoire les akatsina kozonga. Et bah comme il trouve en normal, bon bisopeto za batali bosote et ça les macaques. Dans au monde lelo il y a des familles qui souffrir à cause il y a makambo et salema na ba génération passée. Et bah comme il trouve en normal. Ceux qui rachètent la salle qui ont pas à se renseigner qui va bête là qui est li solo. Nga pena amuto alibosote ya kosala yango na famille oyo. Et bon autant encore na bango sala ki wana. Nga so ina salinde na esalinde ngenini. Loi ya conformité. Nazobeta li solo ya mibale. Papa Abraham na mwasi na ye baumeli nzalezo kota na mboka baye kokota na mboka mususu. Kuna bazo kende azali kokotisa mwasi na ye makambo na mutu. Azo yebisa omoni yo oza mwasi kitoko makasi. Olinganga na yebinga pe na lingaka yo. Me mboka tozo kende. Soki na meki kolobaka ke ngai na za mobali na yo to yo za mwasi na nga na ko riske na kufa yo kotika no mibali musuba uzo yo Sarah omoni ndeni. Sarah lobi chérie nga na moni to saela mayele na yo. Lokolo lobi na se présenter comme étant petite sœur na yo nandimi et salemi pe bongo. Ba keiba comme na mboka wana à se présenter comme étant grand frère, elle aussi s'est présentée comme étant sa petite sœur et qui nango malamu. Mais le kola Sarah zaki kitoko makasi roi ya mboka atindi batu na ye ba enlever Sarah. Tango ba enlever ye ba kena ye nzambe nda zali koya ko révéler roi na songe. Pona ko yebisa ye omoni yo mwasi yo ba uti ko enlever wana azana mobali na ye. Pe mobali na ye aza mosali ya nzambe. Bosala mbangu bozongisela ye mwasi na ye pamba te bino nyonso na mboka oyo na obeta bino maladi hémorroïde. Par là na comprendre que ça na ba maladi mususu batu bazobela po bage ko toucher basala ya nzambe bage ko toucher basi ya basala ya nzambe
Bakeko toucher bana basala nzambe. La famille de l'homme de Dieu sacré. Que bana ko simba. Que bana ko banda ko loba biloba loba. Oko risque ko bela maladie moko. Oyebite mutuna makolo. Okena oba hôpitaux ezo simba te. Okena basana nzambe. Au contraire, prière basana nzambe ezo ko malisusu bakala moto malade ezo ko malisusu plus pire. Nation joana bazo discuter nzambe azo sur na roi siko aza ko se défendre roi azo loba mais je regrette ti bango tango akoti na mboka na biso alobi mwasi wana aza mwasi na ye te alobi aza lek na ye akoma mwasi ndeni alobi makambo ako discuter na ngai eza te bozo mwasi na ye bozongisela ye pamba te mboka mobimba bokozala frapper. Mais le réseau comme Sanga, quand bien même Abraham a bougagi lukuta, mais Nzambe a ken angambu na ye. C'est pourquoi conseil gratuit na zopes en église. Boza la pressé, ya kovanda 2, 3, 4 personnes. Pourquoi pasteur a lobaki bongo? Pourquoi acte wana pasteur a posaki bandeko tikela Nzambe makambu ya pasteur? Wana mutu alobi amena zate pourquoi? Parce que basolo bakendenge zaboye pasteur aza ko s'encourager ata pasteur a sali mabe ata pasteur a bimina mwasi ata toki ke pasteur a sali kambo mabe tolobate kolobate kanga munoko. Est-ce que yoki na lobi kolobate kanga munoko ofongoli porte na yo yambi mutu ango azoya na message ake d'ailleurs ndenge zaboye mwana mwasi moko azoyebisaka biso ke papa alingaki ye yo po okoti na rythme okomi kobenga bamama mibale misato boza frappé. Nayebisi bino ke boza frappé ato boyi ato lobi ke elingi koloba nini ata lelo lobi ke non biloko pasteur akomi koteya akomi libanda na moni na ngana lungu église kodoko kende wana oyoka lisusu babeti lisolo boko ya pasteur okolungwa oke lisusu okosekretube na 125 église à la fin okozwa décision na vana na ngana ndako Nzambe atika biso na bandako te Nzambe atika biso na église. L'église du Seigneur est sacrée kola pambola mutu moko. Mais l'homme de Dieu peut avoir ses faiblesses. Il y a un seul qui n'a jamais failli. Le Dieu infaillible, c'est le Seigneur Jésus-Christ. Kola pambola biso. Papa, olingo lo banino, olingo encourager lisomo. Naza ko encourager lisomo te. Mais ceux qui ont yoki lisolo abosali na Nzambe. Asali mabe, yo kanga munoko. Ceux qui ont yoki ndeko lobaka. Okozwa lèpre. Kola pambola biso. Toza na Bible. Tanga Bible na mukanda ya Genèse. Toza na Bible. Abraham asalaki mabe to asalaki mabe te. Nzamba frappé était pourquoi? Nzamba azokende ko frapper mboka. Azoyebisa roi omoni pe akena ye aboyi prophétie ya ke ceux qui na lobia mona prophétie roi akoko douter, akoko bouder. Nam kende nga moko na ndoto. Nde Nzambe moko ina ndoto ya roi lobi nga yo na ye. Mwasi wana za mwasi ya batu bozongisela ye, mwasi na ye. Mais asali makambo zalaka te, akosi biso, akosa bino te mwasi na ye bosa nini? Bozongisa. Naza na Bible. N'est-ce pas c'est Moïse qui est venu avec la loi en disant Nzamba lobi to bala basi bapayate? Alléluia. Na Bible, n'est-ce pas c'est Moïse qui a dit ça aux enfants d'Israël? Zamba le bibo bala basi bapayate, vrai ou faux? Maintenant, nani akei ko buka mubeko ko kende ko bala mwasi mupai. Kaga mutaye na message. Et tango ba grand dala grand frère na yena grande sœur na ye. Ba vandi ba yokani. Ba kotili kitabalobi oh ekominini. Donc yeka mutalo bakana Nzambe. Bisobe to ko lo bana Nzambe te. To influencer Israël. Oui, comme Bouzop. En plus, ça lek. Comment ya lobi na biso ke Nzamba pese loi na sima abuka lisusu loi wana. Nzamba azaki na ngambo ya Moïse to na ngambo ya bandeko mibalo. Nzamba azaki na ngambo ya Moïse.
Alibi aza mosali na ngai. Pe nzamba zokende plus loin koloba. Écoutez. Laissez-le na lobaka na ye bouche à bouche. Ezali Moïse. Pe na tikala ko mona te mokili mobimba. Mutu oyo azali malamu koleka Moïse. Donc likambo ya mosali na nzambe. Kanga munoko. Oko risque ozwa maladi ya maba. Soit serviteur, tu as un problème. Oyoki likambo. Viens me chercher au bureau. Papa tala boy. Et moi na corrigeaka papa te. Kola pambola mutumoko. Yake prière esili boye des serviteurs, trois serviteurs, bavandi libanda wana, prédication lelo pera beti libanda. Yo nani boye olo bake pera beti libanda. Kola pambola biso. Ndeba mama mi bale misato bakomi kozonga bakoti na mutu papa lelo atumpa ki bato abeti bi libanda. Ngai na beta libanda, passer na beta libanda. Alléluia. Alléluia. Bandeko, yebe logozo et l'église. Quand bien même je suis en train de parler, il y a des liens, il y a famille. Mais parenthèse, nazo pesa, na fongoli po na koyebisa biso, yeba le pourquoi ou l'église. Ne sois pas influencé par les gens. Moutoye église te. Tu peux communiquer songolo yo bimia au téléphone bala mokutu pera lobia sosolio talandengo zozo lepre. Amen. Talandengo zo kotse lisumu na ndako ya papa o na ndako ya mama o ayaki na église te ayebi na likamute mais yo o memeli lepre. Na kangi parenthèse likambo ezali ya ba lien de famille. To betele sima boko bien. Bible zoloba Zamba ye na ndoto ya roi zoloba na ye aza mwasi ya bato bozongisela ye mwasi na ye et Zamba lobi na roi Sarah aza mwasi ya bato bozongisela ye mwasi na ye mukolo mwasi yango Abraham et Salema qui peut kaka bongo. Deuxième génération, moi na ye Isaac, Natour na ye, Nzale koti na mboka, ake ko habiter na mboka mususu. Na mboka ya ke ko habiter, Bible zoloba que bayokani pe na mwasi na zo so moni yo, o za kitoko. Awa toke yao, likambu ya chérie ezate, ezali likambu ya yana leki. Ok. Bapesi bango esika. Mais lokola mikolo eumeli na mboka bazalaki. Babandiko basalaki na nous semblant un certain temps basali semblant mais papa moi sina yo saka moi sina yo Moba na zaka moba na to sali semblant. Kola pambola mutumoko. Ato sali semblant. Mais roi vendie pa na ye azomuna que Isaac, bazako s'embrasser, bazako sala, bajet d'amour. Na moi sine Rebecca. Nde roi yekoya. Azoloba, mais monsieur Isaac, pourquoi tu nous as fait ça? Qu'est-ce que je vous ai fait? Mais n'est-ce pas yo yebisibiso azali petite sœur na yo. Biloko wana bozo sala. Est-ce que ça biloko ya na leki? Isaac souple malabo dite roi na lobi bongo pamba te na banako banga baya ko lapide nga baboma nga pamba mwasi nga kitoko osali loko ezalaka te. Mais maintenant nazozonga pourquoi kaka makambo oyo Abraham asalaki yango nde Isaac pa azosala pourquoi makambo Sarah asalaki yango nde Jacob bazosala pa mwasi na ye Rachel. Loi wana ndena yeko présenter biso na tongwao ya qu'il y a des choses où sengeli to boya to refuser dans la vie o nyonso des fois ezala ki ya négativité et sengeli to boya ngo comme pour dire que c'est que
soki koko na biso azalaki mutu ya kanda, azaki mutu ya azaki muyibi, azaki mutu azokotela bato na bandako, seki biso nyonso to banda kuyiba, to banda kokotela bato bandako. Comme pour dire que soki koko na biso azalaki na esprit ya kindumba, biso pe bana tokotela makila wana ya kindumba. Ce matin na yeko présenter biso église koyebisa biso ke loi nyonso a conformité négative o ezalaki na ba parents na ba grands-parents na biso esengeli toboya yango, parce que zomona baza ko encourager bana basi na kati ya famille bazolo banini robotika bango bino bomona ka batata mwasi na bango nyonso te, na batata mwasi na bango o abala azali batata mwasi nyonso babota bota mais mutu azaka pe na mobali na ndako azate botika bana na biso basi bazwi bakoko na bango, yo moni bakoko na bango bazala kitoko zela bake bazwi ba photo ya kala bakoko na bango ndenge bazalaka kitoko, mais bango nyonso bazala na ba mibali ya ba belge, mibali ya ba allemand, mibali ya kala o babana ko ya na bamboka na biso wana nde bazalaki mibali ya bakoko ya liboto babota bana ba métis ba meti basimoko kitoko baboti bana mibali kitoko barope na tour na bango balobi oh et bon soki to ça les a problème ozo comme ça zo encourager lobi soki bakoko na biso basala kitese ke tolinga to bi madame makila oyo bande que je vous conjure au nom de Jésus to landa lignée ya malam to senga na nzamba délivrer biso loi nyonso ya conformité négative oyo ezo réclamaka biso ezo réclamer même bana na biso bukaka yango oyebi ko bimina liboto ya makila kindumba makasi yo sambelaka pona bana na yo nzambe bana nga bazwa makila kindumba te, s'il vous plaît. Ezana ba famille mususu bayoka quand même sonia koloba maladie o bakoko na bango bakufa nango be bango moko bayebi ke bakoko na biso nyonso bakufa na maladie ya sida parce que bazalaki mobulu makasi, bazalaki na moment ya neti ya congé donc grande vacances na ba 7e mois tango bazo proclamer bato bango vi na bango eza ba kermesse, vi na bango eza ba fikine, vi na bango ba musu bazo kende fikine pona koteka kosala commerce koteka tamwa koluka tamwa mbongo, mais bango bazo kende kermesse na esprit ya kolinga mibali, na esprit ya kolinga basi, na esprit donc ozo mona mutu azo bien o eza kermesse eza ni na ki musique ezo beta zokando azo kende esprit ya musique te a profiter na sa musique alinga bana basi ndesko azo yebisa mwasi na ye na palais ndenge za boyo na zura ketalaga iza nango kermesse chéri zala chimpu zala kimia kutra na miloni taba zokande ezali makila eza na kata libota makila mabe, toute une génération vendue bateka bango na molimo nini molimo ya milangwa na famille oyo mobimba bango nyonso bamelaka masanga balangwaka malamu mbongo esila na masanga, malamu mbongo esila na masanga. Tika nzamba bimisa biso a délivrer biso na basinga oyo ezo réclamer biso singa oyo ya masanga, singa ya milangwa. Ozo mona mutu malamu mbongo na ye esila na milangwa menanda kuna ye bana bazoluka sava kosokola nzoto kula pambola biso, kula pambola biso malamu papa oy moma bazo futa ye mbongo nyonso ezo sila na bar, mbongo nyonso ezo sila na basi ya ndumba menanda kuna ye atata pia malongeza te okoti na ndako ya papa oy o regretter osimbi mutu me babenga ka ye chef na musala eza yete eza famille na ye eza singa reklamaka bango okomona ke papa na bango azalaka au cadre na société na tango akala ya balumumba wana bakasavubu batata msusu bazwa ba mapangu ya bolafa bazwa mapangu na bamumbele wana bazwa mapangu na balimete bazwa mapangu na bakasavubu mais tata o ya bango atikala kozwa lupangu te. Pourquoi? Ambiance le cas azalaki na vie ya milangwa e vie ya milangwa wana yango nde esali ke lelo azala oya atikeli bana oya ye lupangu te
Tobetele sumaboko bien. Les liens de conformité. Les liens de conformité. Nini oyo eza loi batika na libote na bino o elelisaka batu. Elelisaka batu. Balongola batu esprit ya stabilité. Balongola batu esprit ya prospérité. Ba imposa bango ba esprit moko boye. Esprit moko ya pauvreté. Ndela elata batu. Soki balakisi yo. Omoni mwana wana papa na baonda azalaka directeur na société Songol ondimate parce que ataka moi lupangu ya 5 sur 5 ezate mais azaki na opportunité ya kozwa yango bato bazaki na C na ba grade batika mapangu batika biloko mais ya tika yango te parce que na libota o ya bango mutu pe atika lupangu azate mutu pa somba lupangu azate na yeko yebis église lelo revendiquer ba droit na yo soki obimi na libota wana yo pe bakomi ko réclamer yo nazobondela na kombo ya Jésus nazobondela ke Nzamba lola alongola makila nyonso ya kozanga makila ya conformité o ezozangisa kabino esengo. C'est-à-dire yo malgré ya église mais makila famille ndezo réclamaka yo toujours. Je sais très bien que la famille est sacrée. Na koko négliger famille te. Na lobi obo ya famille na yo te. Mais totel mais la loi ya conformité imposée spirituellement dans nos familles. Ya ngonde na lobi toboya. Nini batika loko l'héritage satanique na famille. Nini batika loko la loi. L'on est réclamé bino. L'on est réclamé mabala na kati ya famille. Et bon na mutu aliboso libala ekufa, mama na biso libala na ekufa. Mama na biso babala babota bango baza 5. Bango nyonso bana basi et na bango nyonso bana basi wana bazwa pe chance ya kobala me bango nyonso mabala ekufa bango. Ngale yo soki libala ekufi nde kosala nini? Ekosala le loko. Pourquoi? Parce que bozo dépendre na makila wana o batikela bino ya ba divorce. Je prends ma main droite na tobola ngo likolo soki eza na risque moko na kati ya famille na bino risque wana ekweya Nzamba lola délivrer yo. Ce n'est pas pour rien la Bible dit l'homme quittera son père et sa mère s'attachera à sa femme, ils deviendront une seule chair. Balobi likambo ko divorcer te balobi ils seront une seule chair. Mais tala maintenant bitumba ya famille na yo ezo réclamer mariage na yo bitumba oyo ebundisa tata mwasi ebundisa banoko nyonso yango nde ezo bundisa bino na ye kosenga na Nzamba lola afongola bikuke apesa délivrance na vie ya ma soeur apesa délivrance na vie ya mon frère oyo réclamaka bino à cause ya makila bukoko yo mutondimaki oza na famille wana te mais obotami na famille wana atokuti biloko ya mabe na kati ya famille wana yoko se conformer na famille wana te o se conformer na parole de Dieu. Tika makela na Yesu enganga na famille na yo makela na Yesu enganga na vie na yo makela na Yesu enganga na libala na yo makela na Yesu enganga na libala na yo et c'est la honor de makela na Yesu enganga ko s'encourager te ngana mutu aliboso te ngana mutu aliboso te ata kutu ekufi lelo naza prêt de moi ça zoroba aza prête kufa ata kokufa na mutu aliboso te kutu batata wasi na biso bazana vie bien basaka pe na mabala ti baboma mabala ngo lelo bazoke de Chine bazoke de ba Dubai ba musukutu bazana poto bazana vie bien yo za bango te tandenge mariage na bino na kati ya famille eza kozala réclamer tala mabota ndenge ezozala réclamer à cause ya singa tika singa famille katana singa réclamaka ba mariage katana ezala ba famille mususu vie de prière ezalaka te makambo ya Nzambe yela bango te ndozomona mutu azosambela bazosala par tous les moyens babimise pe na makambo ya Nzambe yo comprenaka te il faut luka délivrance ezala batu ta tozoloba makambo ya Nzambe yela bango te pe bazo douter même na bato bazo sambela
Nani Yepe, akoma kosambela. Tu peux essayer 10 ans total. Pourquoi? Parce que famille mobimba balinga makambo akisi, balinga kotalisa mingi, balinga kokota bunganga, balinga bikota kota, eloko moko maladi moko ya boy, bunganga. Mutu moko mbongo ebungi na ndako, il faut pas que ne kotalisa. Bango ide kutu ya prière ezalaka te. Bango ide na bango ezaka mbala moko cimetière. Mbala moko mama moko azaka nganga na lukimba. Kutu na yebi mutu moko ya azalaka makasi. Ye azalaka makasi. Baninga bazoya ko bomba mibali na bango na losambo na église. Yo ya yo mobali bazo kolakisa yo lokola koko na bino alinga makambo akisi mingi ozokende ko chande mobali na mulangi. Pourquoi? Parce que famille mobimba balinga makambo akisi. Ye azajete, ye azana singa moko so kaka akangi yango bazozo nzete bazoko misango mobali bazozo singa bakangie makasi. Balobiki omunenge to kangie boy mobali no okini musikate azakaka azotourner kaka place moko azaka ke pana yo azana place mususu te bande ko nazo yebisa biso que les seuls ou azaka capable ya ko convaincre mobali na yo ya ko sala vie ya mabete ezaka nzambe eza kindoki te eza bunganga te eza ba poussière te dozomona donc batebele ba mesana biloko wana ya bakisi parce que déjà babota mina libota wana libota balinga kola kisa kokota bikota kota eloko ebungi na ndako lokola bana bakole na biloko wana bango pe bazolanda lokoloti talaka papa azalaki muke bino nyonso tokene na bino boke panganga na moma bano bazokola bakozala makanisi nini papa ye moko banda kokotisa biso biloko wana ebongo soki biso tokete eza bakokende bakoti bikota kota kotalisa dernièrement nazo solola na mwana mwasi moko akufeli mama na bango bazo pese conseil pa moninga nanga pasteur Justin zo pese kokende bunganga to nasina kendaki déjà tant bozolo bona bozana retard nasina kendaki mwana nanga kufaki na kendaki nasina yebi nanya bomaki mwana nangai ato zolo ba mama na biso ndenga kufi boy na uti pe kokende basi ba yebisinga nazo sala ngopo na protéger baleki nanga na mi protéger penga tous papa mama nazo yebisa yo ato kei ba yebisio soki ezanini malamu talela nzambe nzambe ndaza capable ya kolongola yo na loi ya famille na ko protéger yo na bitumbe za kotelema gauche droite yango na tongwa lelo message nanga na ye nango ezali ake maye nyonso ya mabe ekomela bakoko na yo ekomela yo te maye nyonso ya mabe ekomela baboti na biso ekomela biso te yo talela kaka nzambe cha elika na yo epai na nzambe s'il s'agit ko gêner il faut ko gêner s'il s'agit ko sambela sambela s'il s'agit ko pesa ba offrande ba sacrifice pour la délivrance ya makila famille sala yango kolanda conseil à gauche droite te oui kobanga pe ma yesalama te omoni ndenge basi batikela biso mubeko boye soki ngai na buki yango ekozala malamu te les seuls oya sa buka nyonso c'est le Seigneur Jésus-Christ Nazareth yende abengi yo abengi ngai d'ailleurs yenda ndimi lelo oya uvandawa combien batikela na bandako combien bakendaka ba église te mais ceux qui nzamba poni yo pas sélectionner yo que chaque dimanche na kendaka ko adorer nzambe nzamba alingi yo nzambe ayebi yo message oyo eyeli pe yo yango na zwi loboko na nga lokola mosali na nzambe na tomboli yango likolo kolobete soki moko na kati na biso awa azalaki toujours traîner na kati ya loi ya famille we bandaki ko réclamer ye loi ya conformité e bandaki ko tungisa bino makasi loi wane kweya loi wane lungwa mutu moko bima na liso basi bachaki soki ezana mutu moko basi baponaki ye lokola membre ya famille oyo kobanda kosala kaka makambo oyo bango basala yo kokota na buzoba wana te yo kokota na vie wana te soki bango bareklama ba mariage na bango bareklama misala na bango bareklama même santé je parle de loi de conformité négative il y a de certaines personnes bazo souffrir à cause ya ba maladi bakoko na bango babela bango pe bazana kati ya ba maladi wana lobalanga fe matali susu lobalanga fe ozomona bato bazako s'encourager
ekolo wana bango bazalaka ba violent kosakana te meka muke bakobeta yo okoyoka siko na sima bakobeta yo ekolo wana komeka te muke te bango blague te bango basokola bango na moko mukomboso kola pambola mutumoko kola pambola mutumoko ya malamu ela tanzoto kasi ya mabe lungwa na vi na yo nazo profitize na vi ya papa moko na tongo lelo onyonso malamu esengeli esalema na vi na yo esalema kasi onyonso ezali ya negativité oyo ezongisaka batu sima yo kozonga sima te nalobi yo kozonga sima te soki eza na mutu moko na kati na biso awa ya bango famille eza famille oyo bazongisaka bato na sima balinga bato ba évoluer te balinga bato ba franchir ba limite te loi nyonso ya limitation loi nyonso ya mvutema loi nyonso ya malédiction loi ne kweya obeti maboko lobi na nga fe soki Abraham Isaac azwa ide ya moyibi soki na famille na yo bato ebele ba viva vie ya désordre bazanga na vie ya impudicité vie ya milangwa bato bazolangwa akomisi masanga komi mai mutu azola mukatongo déjà 6 heures azomba déjà komela masanga donc ezala ba famille eza bongo donc mutu azosala voyage mais na kati ya mutu kana ye masanga ba coffre masanga alibio o eza héritage ya famille o eza héritage ya famille comme ça zolo bakinga po nga na kumba bien il faut na mela okoko na biso azalaka grand chauffeur et loke bana ko sala ki akumba bien ezaka masanga nga pe na comprendre te loko yango ya koko na nga ezongelinga nga pona kumba bien faut na zala na quit code de la route ezobo ya masanga na volant ezovo ya milango na volant mais yo siko c'est le contraire yo ondimi na yo loi eute pa koko na bino oboy na yo code de la route kola pambola mutumoko kola pambola mutumoko tika na tongo na lelo nzamba délivrer famille moko na tala nzamba délivrer famille moko peut-être papa doit sambela kawate mais yondo yeko sambela oyeko représenter famille na yo ozali parlementaire à mabondeli pona famille na yo délivrance ekota na famille na yo nanzela na yo délivrance ekota na famille nanzela na yo mama na bino azwa délivrance nanzela na yo papa na bino bazwa délivrance nanzela na yo baleke na yo bazwa délivrance nanzela na yo bayaya na yo bazwa délivrance ozolela mingi pona bango bayebi na makambo nzambe te vie ya mobulu ezato mais ce matin na yeko senga na yo prière na yo écoute sa délivrance na famille prière na yo écoute sa délivrance même pas ya mobali na yo même pas ya mwasi na yo obeti maboko lobi feu Jacob bazue na piège Rachel azolo banaye kozala pe bato liboso te koko na bino ba pesa ki est servante na yeti yo pe zo servante na ngai bobota na ye zo pe servante bobota na ye eza na ba famille oyoyo mwana ya liboso oya kobota soki aza mobali il faut kufa kola pambola biso na banza lisolo na zolobo madame na ngai bien tozwa ta ya ko partager yango makasi ta on a zolo ba famille donc eza toute une génération ba papa koluto ba papa leke batata mwasi na kati ya famille oyo bana mibali nyonso on dirait batikela bango des lois loi ya liboso il faut basente loi ya mibale soki aboti mwana mobali wana akukufa sur place na salle d'accouchement
na salle de travail. Mais ceux qui ont boti moi il faut oumel. Ceux qui ont eu chance que moi no abotami ya mobali abimi maternité à 50 avant 5 ans il faut kufa. Yoka batu mobimba. Yake bana mibali nyonso de génération en génération il faut ba sente. Ceux qui peut ba bali ba boti moi na liboso il faut zala ya mwasi. Mais ceux qui ont mobile, il faut couper. Lien de conformité. Pe salemi na mutumo kote na batumi balete na batumi sa tout et salemi presque bango nyonso bakomi ko s'inquiéter jusqu'à ce que bakoteli yango réunion à la fin de compte ba yeko lukanga pour na prière. Kola pambola mutumoko. Je parle des choses oh et salemi na ba famille. Et tu vas y madame azalaka. Famille mobimba, bazana kisasa. Des fois biso tozana bino na matadi yao. Lokola déjà to mesana, na kenanga dimanche na église, to sala prière ici. Mais toute une délégation kolunga na kisasa ba yena matadi. À Kinshasa il y a des églises ba pasteur bazali, mais ils sont venus chez moi. Tant que tozana na changuluye. Ils sont venus chez moi. Prière ici. Ok, je vais monter à Kinshasa. Pena matin à Kinshasa. To côté na bango mabonde. T'as la famille quand même. Famille ba remarquer makambu ya mabezo seli na kati na bango. Ata ba ya mususu masanga milangwa ba cigarette makaya. Mais au moins bande na bango mususu ba ye. Na bisi bango bo benga bango pe bazala. Ils sont venus là. Place Nazaraki. To sololi. Ok. O yaza yaya na bino nyonso. Ndesika to saye la prière. Mto yepite soki a ondima, alobi a ondima. Bo composer numéro ne bo pesa na téléphone. Non sololi na allo. To zayi na baleki na yo. Citation ya famille na bino ya boyebo. Oyebi yango na yebi yango pasteur. Est-ce que bike bana mibali nyonso soki bo sente wana malamu mais makambo mabal ezaka compliqué na yebi pasteur. Est-ce que boyebi ke na famille na bino bana ndenge boza bino nyonso bana mibali soki boboti mwana liboso ya mobali il faut kufa na yebi pasteur ba yeko luka nzambe prière iko sele mana ndako na yo pasteur na zana na problème te mais eloko moko eko empêcher tala kaka mikolo na zampiaka yo uzo utamatadi nga lobi ke ozala mpiaka bandeko no ba repesa transport nga na zoya pas de problème to salima wombi et moi j'ai la foi que cette fois-ci et qu'on se répète les sous-soutés bandeko dans la vie nazo senga na biso to lukanzambe ba réalité zebele na ba famille to bimeli ba réalité zebele ko sala prière à likolo te lukanzambe na mozindo telemela singa mabeo ezo réclamer ba mariage ezo réclamer misala oso trouver ngo normal oso mona bana mibali bazala ba 50 ans aso trouver normal abala te abota te bazala ba famille ba msuba tala mususu azozo mbongo mais bavandi wapi bavandi na ndako kwa famille pona kozwa même studio azana mbongo akozwa studio mais pona kozwa studio c'est tout un problème akozela batino so bakoti ayeko yona mitandi na kiti ya divan alali na ye 5 heures asi ala muki aliaka pe place wana te ye restaurant aliaka mbongo na poche azanga ka $10 $20 $100 $50 $1000 oyo azwa kango mais batia loi. Donc ye eza net étoile na yende zo salela batu mususu na kati ya famille mutu akosala l'étoile na yo azate tala nzambe na ngai andimi na yete aboyi na ye na kena ngambu mususu na zolo baboye église mutu akosala l'étoile na yo azate nzamba lola kango la mutu bongo na tongwawa lowa de banda ko réclamer yo elungwa
bacha lua moko ya ke yo salela kabango kaka yo koko bala te yo koki kobota te na ye ko zolobo na nga mobile na tomolo likolo lokola mosakoli délivrance côté la vie na yo délivrance côté la vie ya bana na yo lo wana banda ko réclamer ba mariage lo wana banda ko réclamer stabilité lo wana nazo kwisa yango en tant que l'homme de Dieu ce matin nazo za mabolongo na chena se na badiko sambela pona mama moko pona papa moko na tongwawa na présenter yo pambate le seul et l'unique qui est capable ya ko délivrer vie na yo ozolela ozosala semblant mais makambo etondio na motema wana makambo famille na yo etondio na motema oyebi baleke no ndenge babenga kayo mikolo nyonso yaya ye nanu toliete yaya ye tozana nzala yaya ye mobali abengani yo mobali abengani wana abala payete apesera te biloko te abeti na sima bengani ye je prophétise dans la vie d'une personne ce matin que le ciel reste ouvert, que le ciel reste ouvert, que la main de Dieu touche chacun de nous. Nzamba lola kita, chimpinga baloja kita, chijamanga kita, el elio kita, el shadaya kita, délivrance kota. Nazo présenter yo mutumoko atikala ko échouete, lokola échouete, akufa ne kurusu, poete bisoto bala, akufa ne kurusu. Poete bisoto bota akufane kulusu poete ozane sengo nani azwi mabala na bino ateka a imposa bino vi moko ya conformité vi moko ya kolela lela vi moko ya kozanga na famille mobimba bango nyonso batikala ba veve na famille mobimba bango nyonso bana bakufa kaka bozo ka chance ko bota mais bana bakufa kaka bana bakufa na moins de 10 ans bana bakufa na moins de 10 ans bana bakunda kaka bana mikolo nyonso naza ko arrêter hémorragie wana na famille na yo naza ko arrêter hémorragie wana eliaka bana na bino naza ko arrêter yango hémorragie wana ebomaka bato na famille naza ko kata yango hémorragie wana eliaka misala okomona muto azozwa musala agumelaka na musala te pe pourquoi parce que na famille mobimba muto asala kape azate oyo kolinga kobimisa mutu bako réclamer musala na ye ale ya yo musala ezala sécurisé musala mobali na yo ezala sécurisé bana na yo bazala sécurisé loi ya famille envoyé loi ya famille envoyé le balanga fait le bali sous fait le bali sous fait nazo déclaré na tongo na lelo atezali na bato bavandela nzungu a famille pona ko réclamaka ba mariage bavandeli nzungu na kati ya nzungu wana ndesika misala ezali ndesika ba mariage ezali lelo nzungu wana ezotoboka gardien ya zungu lelo azozwa kipelekese gardien ya zungu azozwa kipelekese gardien ya zungu azozwa kipelekese soki aza mwasi soki aza mobali soki aza mwana muke soki aza mukolo azwi nzungu azoningisa soki aningisi nzungu libala mutu moko ekufi soki aningisi nzungu musala ya mutu moko ekufi soki aningisi nzungu mutu moko akufi lobalanga fe loba lisusu fe na tongo na lelo ezaleza na village natal mutu moko yende azaka na nzungu yende gardien du temple ya famille soki aningisi nde makambo ezosalema. Je vous présente le véritable gardien, c'est le Seigneur Jésus. La Bible déclare ceux qui sont entre les mains de Dieu, personne ne peut ravir, personne ne peut détruire. Je vous présente un homme, lui c'est l'homme de Galilée, lui c'est l'homme de Galilée, l'homme qui n'a jamais changé. Hébreux 13:8, la Bible déclare, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Yenazo ebisayo, bitumanayo, mutoko kolongi sayo ezaka kanzambe. Mutogolongi soezaka nzambe yayata bazwa deja vina bino bachana serkei bazali kotambola kanango bazotambola na libala na yo na serkei bazotambola na musalo na serkei lelo serkei ezo panzana nazomona mutu moko azobima na serkei nazomona mama moko azobima na serkei nazomona musala ya papa moko ezobima na serkei nazomona mariage ya jeune moko ezobima na serkei. Est-ce que jeune moko asawa
Oh, libala na ye, ezobima na cercueil. Je déclare ce matin, au nom de Jésus, yo mutu bazwa libala na yo, batia na cercueil, batambola kanango, na gardien ya famille, lelo gardien famille, azobela mbasu, gardien ya famille, azobela liboma, oya zu libala na yo, atia na kati ya cercueil, libala na yo ezobima, libala na yo ezobima, libala na yo ezobima, nazo prophétiser, na tongo na lelo, balinga, baboya, ezana mutu moko, oza capable, ya kopesa yo sourire, ezana mutu moko, aza capable, ya kozongisela yo sourire, il s'appelle Jésus, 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 il s'appelle Jésus.